Oyo toza na makala na biso tokosalela zelo, makala ya putulu, makala ya minene. Toyokani? Sikoyo tosala kiyungulu na biso. Kobosana te kiyungulu mpona kobanda yango tobandaka kotya kitendi na se. Kitendi oyo yango nalobaki malamu tosalelaka kitendi ya pembe mpo yango eza na ba couleur mosusu te na kati. Mais soki omoni kitendi ya pembe te, ata kitendi mosusu. Oyo molangi na biso, molongosi na nani, mbonda na biso tosalaki mpona kosala kiyungulu. Donc na se totie kitendi. Sikoyo après tokotia makala. Nakolongola basalite wana nsima ntango nazobongisa banani. Okay. Donc, nga natie liboso makala ya putulu mpo omoni makala ya putulu esalaka lokola potopoto mpe ekoki kokanga mpenza likolo nyonso ya eteni ya kitendi mpo basalite edusola te. Yango totie liboso makala ya putulu. Nsima na yango tokotia kokamwa, tozosukola mai me tozosala yango na makala. Po makala nde tomonaki eza carbone to kaboni, et puis kaboni ekangaka basalite, même ba microbe, même ba microbe mosusu, ba mike, ba binama mosusu ya mike mike, makala ekangaka yango ndenge tokomona. Okay. Ok. Nabonga ekomi salite, nabongisa. Donc oyo eza lokola eza lokola molongo esili totiaki, tobandi kosalela nini soki tomonaki. Omoni so otali ya bamai oyo ezalaki na kati tosukolelaki, omoni ebandi ja kotanga. Mais tokipe yango nanu te mpo eza mai oyo toza nango bosenga te. Ok, sikoyo eloko etikali tobakisa nini? Zelo. Zelo na biso yango oyo. Peut-être. Ok. Ah, tolinga zelo efanda mpenza bien, tobakisa mai mpo zelo yango ekita mpenza. Abotami zelo oyo ekita. Là, biso kotuna, ah, chimie yango yango, chimie yango yango. Même ndenge omoni soki Régie des eaux asala mosala solo, o Régie des eaux mai oyo ya nini ebandaka kaka boye. Tokoyekola mayele nyonso, nsima nango nde ntango tokóma na suka bokomona na nde nini mai ya malamu ezalaka. Bon, awa tozosukola nanu nai na biso. Esengaka quand même mwa soin mpo soki ozosala kolekisa salite pe te, mpo nde nalobaki chimie esengaka bopeto mpo oyebi te eloko nini ekokota. Awa déjà zelo na biso na makala na biso tosukolaki yango, donc malamu ezala peto mpo eloko mosusu ya mbindo ekóma te. Ata babaka esthétique eboma velo te, mais bon, esthétique mpe ezalaka quand même moins bien, hein? Osala makambo na mwa peto. Ok, donc so otali bien awa omonake toza na totiaki zelo, totiaki kitendi, tobakisi zelo ya putulu nani makala ya putulu. Nsima na yango toyobakisa makala oyo tobuka mwa mike mike, nsima toye kotia zelo, hein? Omonake na likolo mwa zelo na makala ezosangana, mais problème eza te. Déjà bozozwa idée déjà ke oyo tosaleli ya kosukola, bomoni ke eza mai oyo tosukolaki eza kaka peto. Eleki na zelo, eleki na makala, mais bomoni ndenge ezali. Sikoyo nde tozela yango efanda mpenza bien mpo tobanda sikoyo mpenza koyungela na biso oyo toye oyo tokanaki. Oyo mai tomonaki liboso ezalaki oyo efai topetola, totikaki yango epema. Omoni ntango totiki yango mokombo deja donc oyo mai totikaki epema. Donc oyo tokosala nsima, mais awa tomoni sikoyo toa na posa topetola mai oyo. Etape ya liboso tosalaki nini? Totikaki yango epema. Omoni awa na nsima ya mokolo moko tomoni ndaki bamabele nyonso ekiti mpenza na nse. Awa mpe bamabele ekiti, mwa bamatiti mosusu ezotepatepa likolo. Tokomeka sikoyo kolongola, koyungela mai oyo, mais tokobanda yango mbala moko awa te. Il faut tokeba, tokobanda mbala moko awa te. Tokosala nini? Tokosala mwa kiyungela ya mbangu mbangu ya kitendi, ya kitendi ya elamba, mpo basalite ekoya esuka awa. Nakokaki mpe kozwa eteni ya elamba mpo ezala mbangu mbangu. Natie boye awa, natie zelo te, natie nini te, mpo zelo na makala omoni, donc nakoki kobebisa yango papamba te. Ekomi deja eloko ya motuya, tokosalela yango, ekobanda tokosalela yango kopetola nango mai mbala ebele, donc nakoki kobebisa yango te, natia basalite ebele. Donc basalite oyo ya likolo likolo nakoki mpe nanga kolongola yango na maboko to na kiyungela, kiyungela oyo ya monene. Naza na kiyungela oyo ya monene. Etape ya liboso na kosala nini? Na kotya awa oyo ya mwa minene ezoleka awa, ezotikala awa. Oyo ya mwa bamabele oyo ekosala nini te, elingi eleka, ekotikala na eteni comme ça mai ebimi kuna. Tobanda nano na oyo, eh? Oyo totya ye mopanzi. Donc oyo mai na ngai ya salite nalingi napetola. Likanisi na ngai ezalaki mai oyo nazopetola oyo, suka na yango ezali ke ekóma mai oyo nakomela. Elingi ba makambo oyo tozosala ezali soki na quartier to mai ya Régie des eaux to nini, tokomona ndenge nini ya kopetola yango. Kasi mpona sikoyo totala nano. Donc natie na donc omoni kuna ekomi deja kotanga awa. Kuna nasaleli zelo na makala te, nasali kaka kiyungulu ya monene na eteni ya nani, eteni ya elamba. Yango nde eza koyungela deja. Nazoboya nde kiyungulu etonda, soki ekomi kilo mingi okoki mpe kodinda na kati ya molangi. Mais omoni deja awa kaka koyungela na oyungela etape ya liboso, mai deja ekomi okoma deja mwa malamu, mais nanu ekomi malamu mpenza te. Natie mwa ndambo awa, tiango na nzete ya komekela lokola témoin. Donc mpona kopetola mai, etape ya liboso esengeli kotika yango efanda. Mais wana mingimingi neti Régie des eaux asalaka yango déjà. Mais bon, Régie des eaux ndelo nango mikolo ndenge eza, eza wana mpenza malamu te. Donc yo moko okokozwa susu mai ya Régie des eaux, opetoli yango avant obanumela. Sikoyo nakozwa mai oyo ya malamu. Nakotya yango na mopanzi awa mpo bomona ke mai oyo eza nano na mwa mobulu mobulu na kati. Mobulu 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 to mbutu mbutu na français babengaka yango turbidité. Turbidité. Mbutu mbutu ya mai babengaka yango turbidité. Mbutu mbutu osalaka na balabala babengaka yango turbulence. Hein? Eza biloko eza kaka maloba neti pene ndenge moko mbutu mbutu. Donc mobulu mobulu mobulu. Tozwa. Moni oyo eza mai ya malamu. Elikya na biso ezali ke mai oyo toza kopetola, mai oyo tozozwa awa ekoma boye. Totia yango na mopanzi. Donc etikali ndambu tobakisi. Omoni ke mabele nyonso etikali na se ya molangi ezoya te. Awa ekomi kokoma peme na mabele, totiki donc basalite totiki yango awa. Oyo nde donc oyo totikaki elala wana, yango nde babengaka précipitation, to na makambo ya mai babengaka yango sédimentation, donc kosokama. Hein? Donc mabele botiki epema mpo basalite esokama na se mpenza, efina na ekita na se. Voilà. Donc oyo eza salite, tokozala na bosenga na yango suku te. Tokangi molangi, tokokende bwaka na nsima. Awa tozokoba koyungela. Omoni ke passoire ekangaki mwa basalite ya minene minene, kitendi ezokanga mpe mwa basalite ya mike oyo edusolaki neti bamabele banani, mais omoni ke ekangi nyonso te. Mai eza quand même moli soki okompare yango na mai oyo eza sikoyo. Tomoni ke ekomi na suka. Voilà. Na ntango ya po ekoba kotanga mpo naza so na posa. Omoni basalite ndenge etikali na kati ya kitendi ezalaki ya pembe, moni ekomi salite. Donc ekosenga na nsima soki kosukola kitendi wana, soki olingi obandela kosalela yango mpona koyungela mosusu. Voilà. Sikoyo toye awa na kiyungulu na biso tosalaki. Nabombi mwa ndambo ya mai oyo mpona kokompare yango, bokoka komona ndenge ezalaki liboso. Donc awa ebandi susu ko ebandi koyungela yango. Sikoyo lè tokotanga théorie, tokomona ke ba molécule ebele oyo ezalaki na kati ya mai mpe eza malamu te mpona nzoto ya moto etikali na mabele, na zelo, na makala. Ba microbe mosusu mpe eza malamu te mpona nzoto ya moto etikali na makala. Kasi mai oyo eleki awa eza mpe quand même na ndambo ya ba bactérie, na ba microbe nde bomona na cours ya biologie wana. Sikoyo na microbiologie wana tokoyekola sikoyo etape ya nsima ndenge nini ya kolongola ba microbe oyo etikali. Mais sikoyo totala nano ndenge nini toza koyungela mai. Donc omoni ke soki bozotala mai, okomona ke mai oyo tozoyungela sikoyo eleki oyo totiaki na pembe, hein? Okokamwa, me totie makala na se. Okondima te, mais makala eyungelaka koleka zelo. Po makala carbone wana ekangaka penza ba eza lokola ema ekangaka ba salite yo yaka awa yo yaka awa ezokanga penza koleka. Donc soki obandi okompare okomona ke ekomokoma mpenza pembeni na mai oyo ya, pe, ya peto mpenza makasi hmm? Donc, euh, Après tobombi moni mai oyo ezobima na se donc oyo eza putulu na mai na makala zelo makala kitendi donc na se sikoyo mai ezobima ya pembe oyo mpe eza kaka mai ya makala. Okoki kobakisa awa donc makala eza eloko moko. Donc mai wana oyo toyungelaki sikoyo toyungeli yango kaka na putulu ya makala sikoyo ekomi mpenza pembe ndenge eza boye. Sikoyo tokoki kotia yango na moi pendant 6 heures na bouchon kokangama, soki esili ekomi malamu mpona komela. Ok, bon, liteya oyo esuki ya po tofanda na yango malamu, ekosenga tobandela kosala yango ti toyeba yango mpenza ekoma lokola mosala. Mpe ntango tokoyeba yango malamu na ekole na biso, mai tomelaka susu mai ya Regideso bongo te, me mai tobongisa biso moko. Ok.